et dino image toko mona sitoyo panja sango ya Congo ah yo panja sango ya dino image mona sitoyo panja sango ya Congo ah yo panja sango ya Congo et dino image panja sitoyo panja sango ya Congo émission kitoko yeko talama panja sango ya Congo émission munene na kati ya Congo ozo pesi la masolo ya solo donc bisonia so simanango 999 panja sango ya Congo et dino image panja sango ya Congo bana Paris bana Londres bana Belgique bana Hollande bana Suisse bana Canada bana partout panja sango ya Congo et dino image bolanda yango po yango ezana makambo ya solo eutaka na sosi Edino image papa. Bonsoir, chers amis téléspectateurs, chers amis internet, c'est toujours Magui la Balançoire. Derrière la caméra, Edino image, Panza Sango Congo. Vraiment, tozaka na matanga ya Papa Wemba Bissonyo so avis du public na Panza Sango Congo to eko rendre hommage vraiment toza aba musicien nyonso ya monde entier baza awa pona ko rendre hommage na Papa Wemba. Vraiment, nos sincères condoléances na famille ya Papa Wemba. La famille musicale nyonso, bah mes condoléances à vous. Pourquoi pas, chers amis téléspectateurs, chers amis internet, bah mes condoléances à Bino nyonso, Tozaka Awa, Pona Matanga, ya Papa Wemba. Vraiment, Chantal Bola Pezawana. Pourquoi pas Chantal Bola, Babi Yepazaka sa père, Azaka sa père, ah et Dino confirmé, Tobo Yango. Parce que la balance on ça toujours Moussa, Nanga Balobi, et tant qu'Azaka sa père, faut apaiser là. Chantal Bola sapé de Noël, Azapewana. Sans oublier pourquoi pas Sylvie Chika, maman la Jean-Sylvie Marvi, Tobo Sagnote, j'ai dit Tissebo, maman la Souleymane Aïcha, Chantal Tomoni a plein boulot, Ozolo Banini, et tant que Babi Ozaka sa père, est-ce que, et dit nos images, les uns et solo toza et l'okuta. Ouais, Babi, bonsoir, Babi, le lot même en bosse, quand t'es bon, on est la papa. Donc, il y a la papa, moi, papa, il m'a koufi, papa, la mouga, papa, on l'a mouga, papa, eh, papa, on les laisse pas tout trop, mais c'est un jour, on est là, yo, on partout, papa, la mouga, hein, souvent la moussabat, on a qu'un papa, c'est comme la moussabat. Donc, voilà, mon ingénieur Magui, on est la père, tout travail, même temps, on est là, mon papa, il m'a koufi, donc, il y a boé, zalate, bakoufa, mais papa, il m'a bien un monument. Tu as vu tout ce que tu as papa, papa m'a dit que je passe ma casse na mitema donc et soit vraiment donc qui t'ont dit matin mais parce que dans travailler en même temps on est la papa et d'une image dans le bar comme tout ça ça peut de Noël maman paradis et d'une image non les là d'une image pas les là pour banda papa kufa giti sikoyo et d'une autre travailler la papa donc rien à dire bébé c'est Chantal Bola na katso maloba j'ai deux questions à te poser par rapport à liwa ya papa Ozolo banini bao batika libiso bao totika li parce que tout homme est mortel tant tozo vivre liwe ko zalara toujours ko to ko fande ba problème esili na babiso no totika li conseil nyozo pesa ozolo banini dans la liwa papa vraiment natala ndi papa kwegi na vraiment la podium mpona ngai natala la vidéo na chaque jour dans l'andimate papa koufna liwa papa ndien na biso nyonso donc voilà son âme se repose en paix voilà merci. Merci beaucoup, Babi. Bébé Senzongo pe aleli trop papa vraiment bébé Senzongo alinga pe c'est là. Tango zo ki sango ça là qui on dengeni bébé c'est la mère de jumelle. Mais alias mon vieux. C'est ça qui on dengeni. La balançoire. Non et batte me ka ba voir un baby déjà. Nouvelle olé na zwa ki on a qui pena BNT. Yo yebika nde tozala na papa na ba conseil bande kopia biso abana za na mutema lokwa Amazon na supporter quoi yango wana tozwa ba mitema wana ya Amazon tole la papa passe makasi quoi bon comprendre d'émotion tole la pena papa to père de monument moko boye po to rozwa na biso et soutien to rozwa été voir papa et alors ba voir Emile Alias encore remplacer ngote quoi voilà mutako remplacer ba voix na zato monika papa neta kufi papa le roi dessin animé ba bite dessin animé d'airaté papa zana daena été boba œuvre nenyo se tikali misala ne tikali voix to rozwa ngo soutien bébé c'est na katso malobate la mère de jumelles par rapport ya makambo uti ko sala ya maman Amazon
par rapport à réaction na yo ezolo banoni yo peno ko lo bani tant que yo za maman vraiment parce que la minute yo oza famille Emel alias oza ndenge moko lo kwa maman Amazon siko pona yo et tant que maman ozolo bani na réaction na yo ya sala ki bande ko basi vraiment ba maman na bolingo nyonso na kibonzambe to lo barateli comme ça ko leli muninga tozo tia ba commentaire. Papa Wemba, il avait peut-être 6 et 35 enfants. Na place na bino, ko Papa Wemba, andi mabana Amazon, andi makabana ana bongo, yaza femme légitime. Na vie à prendre biso, tongo zo bimana mobala mutu, ezeto bota na ye. Soko boti na ye ba no ba ko souffrir. Yango bazo benga bana ngo ba adoptif. Oui, ba benga no ba femme adoptif pourquoi? Yaza femme mariée, aza femme légitime. Akondi manyo sauté. Oh papa la qui c'est qui a kondima bango. Oh papa la qui si était a na droit kondima te. Oh Amazon a kutani na ngona vip na ba paso ya moni papa Wemba. Bino bogoloba, bogo finga ye. Mais Papa Wemba ayeba caractère à mamie. Ayeba caractère à moi si na eti afandi nen ti akufi na maboko na ye ayebi. Alors boti la koloba loba biloba loba pour ko eli biso te ngo to loba n'importe quoi. Boso pe kolela biso to ngai pe roboya. Ponga penza ce qui loba ngai nzamba zo molimo na nga na kufi peut-être meleti ko sama mbwana. Nga vraiment je suis pour Amazon. Bano emele obota libanda etalinga pété ba benga ba femme bâtard. Oui. Na loba ba bâtard. Bébé Senzongo lobi bana ala baza ba femme bâtard. Est-ce que eza solo to eza lokuta? Oui, mende eza boye bana nga na kutane melia oya liboso baza bana na ye ba fa na ye officiel. Wana ba makila na ye. Mais ba o ba oya na sima ba bâtard. Bozo ba bâtard, bo tu bota na mibala batu et apprendre à biso eza to li a pété pour na mutu nyonso quoi. To respecter Amazon aza mama. To respecter na kibonzambe quoi. Bon limbisa nga bo finga te pour na lobby vérité. Biso ba zéro to lingi vérité te. C'est ça. Papa Wemba que ton homme repose en paix. Na kolela ka okaratina kolela ka na kolemba na ngate pour na zwa libanga merci beaucoup babi. Tozo ça toujours musala bébé Senzongo apeseli bébé Senzongo tozo lela kaka papa na kati vraiment ya matanga vraiment mes sincères condoléances kana otolo basikoyo William Saela paza wana équipe afali faut apesela William Saela papa kufi ozolo bani. Depuis le début toza toujours ensemble parce que Bible te recommandé biso tolela na bao bazolela et si ka pas si toza na douleur to bungisi mutu moko aleki na ebite ne ko expliquer ngo alors moni ko senga tusu mikolo poto zo mutu aboyi toza ensemble mon frère mon président Fali aza ensemble depuis makambe bandaki ngape naza ensemble poto zo sanga na koto yo to passer ça na motema to perdre icône ya musique africain roi ya rumba congolais chef de village Molokai iloko ya tikaki alingaki to sala ini donc ngana onsenga ka bolingo za na batu to bosana o elekaki to bana nouvelle vie. Merci. Merci beaucoup na William Saela. J'ai dit tu sais bon maintenant Souleymane Aïcha. Pourquoi pas Babi Viking Poutou. Babi Viking Poutou, Babi Fozala Zala Kaka, Apocalypse Ange, Apocalypse Bella, Tozo Zwa Kaka. On est toujours au boulot. Balobi ba maman ba tomboki ba sama bala ba tomboki. Ma véro pelinga pesela. Est-ce que bana oyo okuti na libala baza bana mobile na bien sûr que oui. Et bango bana oyo boti libala ba fa bataro balobi. Est-ce que orondima bango te question est vraiment makasi. Ba maman faut ba pesela ngala na bali na ngate mais j'espère que un jour je serai maman. Moi vraiment pour nga selon nga vraiment ngoi umela ya Flex mangoi makela ba champion et pas nga ko simba te Amazon umela Amazon asoli oh boya sa mukina ye mutu moko ndima te ba déranger libala na ye après boya moi c'est maele là papa mbaza na bomoi kena ko réclamer ba douane yo potako bosaki makamla bino taki ngate lelo mobile nga zate bino boya ko senganga na zo charge te na kota pe buzoba wana ate et puis ngana na yosaka makila ba champion Flex mangoi soko ko bota ya yo ya ngate et puis ngai na zo charge ka ya bana ngai oya ibatwa ba mama na bango c'est le moment ba ke luka mbongo pa mibali na bango
obani mobali na so boti libanda kene bana ya sombelo ndako apeso eloko soko ye o ya vero c'est ya vero po yo déranger libana ngana apeso eloko ndeli BBC fani dula to linga kikutu makamba boko ego simate moi c'est solo aluka mobali na ye bible lobi mobali moko mwasi moko alors yo moi so zo ko déranger libala bato so boti le mobali na nga so za bo moi ke ko senga yango na pesi conseil na basi nyonso o ba botela mibali ya bato yango yo bozo exemple Amazon bake ko senga ya bino boso ibo sengi te chevero mangoi zéro Amazon fa umela popo so eloko te na tu verras mangoi umela pona ko pesa rien ata mama rika mtoma mama mbako swate na yebi bango te toyeba bana na te babata wana toyeba bango te po eza normal botia la place Amazon c'est normal Magila Balaswa et dino image non muto chaki zeme zaki papa wembe zaki Amazon te alors soko lingi ba kipe mwana yo kende ba ya Amazon e ba ya papa mi bala mutu ko bota mo bala mutu ya assurance te ko bota mbala bata assurance ngala kana ka vero mango ya na vila ngaya mo ba ya mutu na bota na ete ah oui ngala pona nga flesi mango makila ba champion apona vero mango po moni bino bala basi oyo bako maka ko welisa o moni mobali mo boyo welisi pietele ozu zemi na ona makasi e puis bazemi ba koma osola makasi makasi pele ya makasi pona kafi bamba kitela bango bandaku ozu pe photo mobala mutoche na profil me ba oseka o moni ata fali dunia kwa ko linga bongo te na lobi bibi shikamba pa ko boya na ye lutizayo aolinga lutizayo na mobile na ye e bongo jitel ya Vero Sipinto. Merci beaucoup ba mama batomboki soki na kati bango te toko aina papa uti ko kufa ozoloba nini ozopesela nini balobi question eza makasi timukile kufa to définir yango te bana oyo mobali na la kisi yo rondima bango wana eza première question bana o mobala boti libanda oyebi bango te rondima bango te tant que yo mama malgré na no bote malgré na no balite pona nga nde na zabi liwa ya papa esali biso nyonso pasi esali mutu nyonso pasi toolela papa na milicho tozwa lisusu monima bongo ya bongo tozwa lisusu wapi donc liwa papa esali biso pasi makasi eloko na loba na ba jeune fille donc eza ndeti na loba mama kota mpona nga naza na kaya mama Amazon donc eza ndeti grand sœur na ngai bébé Fenzongo ndenge ekwelela ye bana oyo Amazon ayebi o papa la kisa ye ako acceptango mais oyo ayebi te donc c'est pas la peine donc botika ko bota na mibala batu donc kozala te ke boti na mobala batu po bakipe bala non jamais donc naza kota mama Amazon nde tinga nde naza ba yina nzongo na ko bota na mobala batu te po naza na ba merde te donc na bota na mobala ngamoko na ko bebisa mabala batu te. Donc naza na kana ya mama Amazon na grand sœur na nga bébé fait donc nana minga loba te do boti ko bota la mibala batu je suis désolé donc liwa ya papa sa biso pasi mingi nzambala molimo na e donc avant na kimia c'est tout. Merci beaucoup, chers amis téléspectateurs, chers amis internautes. Balobi, makambo eza vraiment pasi makasi. Ba fi botika ko bota la mibala batu. Tobi ke berer pezala na vie berer ezala mais vraiment bo changer kolingara wali sa to bota na parce que lobby o ta merde na libala bat vraiment je suis désolé. Merci beaucoup là pour bosser pour travailler. J'ai vu nos sœurs à côté, je pense que eux aussi ils ont moins à dire par rapport à la mort de Papa Wemba. Ils veulent souhaiter hommage à Papa Wemba. Bonsoir ma sœur. Bonsoir. Où est-ce que vous avez connu Papa Wemba? Moi j'ai été la choriste de Papa Wemba pendant quelques temps, jusqu'à il y a 2 ans. Et je l'ai connu comme ça en fait, mais je le connaissais déjà. Nous tous nous avons dansé, encore qu'on était encore bébés sur les sons de Papa Wemba. Je chantais dans les cabarets, je chantais du Papa Wemba. Donc voilà, mais bon, son décès nous a... Oui, mais vraiment, et moi j'ai une histoire particulière avec lui, que je ne vais pas raconter ici, et tellement elle est longue. Il est venu jouer dans mon pays, le Bénin, j'avais 14 ans.
Et je me suis pas imaginé un jour, j'étais dans le public, le stade était blindé, il y avait près de 50 000 personnes. Je me suis pas imaginé un jour que j'allais finir par chanter sur sa scène avec lui. Donc pour moi, Papa Wemba, il a laissé des orphelins, beaucoup d'orphelins. Merci beaucoup, c'est gentil. Ma sœur aussi doit parler par rapport à la mort de Papa Wemba. Bonsoir ma sœur. Bonsoir, donc moi aussi j'ai envie de parler, dire un mot. Je n'ai pas d'histoire particulière avec Papa Wemba, mais il m'a suivi musicalement et grâce à lui, j'ai pu m'épanouir en tant que chanteuse. Donc vraiment, je tenais à être là ce soir pour lui rendre hommage. Voilà. Donc, merci beaucoup. J'ai une question à vous poser, dernière question. Parce que là, on dit que tout homme est mortel. Là, Papa Wemba nous a laissé. Alors, quel conseil pouvez-vous donner à nous et à toi, pardon, je peux vous tutoyer, oui. À toi, à moi, nous tous qu'on est restés. Quel conseil voulez-vous nous donner par rapport à la mort de Papa Wemba? Parce qu'il était mort comme ça sur le podium, c'est étonnant. Moi, ce que je peux dire, c'est que dans la vie, rien n'est acquis. Il faut seulement laisser notre vie entre les mains du Seigneur et surtout vivre sa vie, en profiter pleinement, mais bien sûr en gardant le bon chemin et en faisant ce qui nous paraît bon sans faire de mal autour de nous. Voilà, c'est vraiment, moi, c'est le message, c'est vraiment la leçon que j'ai appris, c'est que la vie ne tient qu'à un fil. Il faut vraiment être bon sur cette terre et vraiment profiter et aimer surtout et chérir ceux qui nous aiment, notre famille et tout, etc. et nos amis. Voilà le message que moi j'ai retenu en tout cas. Merci beaucoup, vraiment c'est gentil. Merci, à bientôt mes sœurs. C'est que mes sœurs viennent de dire tout à l'heure que tout homme est mortel. Vraiment, place aux autres makolo, place aux autres kende, to lingana entre biso. Ça sert à rien de se faire du mal entre nous, ça sert à rien. Tout homme est mortel, tout homme est mortel. Merci beaucoup, vraiment. On est toujours là pour rendre hommage à Papa Wemba. Magila Balançoire, toujours au boulot. Merci, à tout à l'heure. Edino image tokomona sitoyo panja sango ya Congo yo panja sango ya Congo edino image panja sitoyo panja sango ya Congo émission kitoko yeko talama panja sango ya Congo émission munene na kati ya Congo ozo pesela masolo ya solo donc biso nyonso sima nango 999 panja sango ya Congo edino image panja sango ya Congo. Bana Paris, bana Londres, bana Belgique, bana Hollande, bana Suisse, bana Canada, bana partout. Panza sango ya Congo, edino imanje, bolanda yango, po yango ezana makambo ya solo, eutaka na source. Edino imanje papa, edino imanje, ye aswaka, tina source, ata fin fond. Tour du monde. Edino image Panja sango bilili Yekola kolo ba vérité mama.